tozobeli la ba famille bokota to bondela pour la gloire de Dieu. Alors programme nabiso prière ezali boye JKM prière internationale. Lundi tozobanda prière à partir à 21h juste à 22h. Mardi tozobanda prière 6h à 7h et puis 21h à 22h. Mercredi tozobanda prière 6h à 7h, 22h à 23h. Jeudi tozobanda prière 6h à 7h, 21h à 22h30 parce que wana tout ça la 30 minutes à prière, 1 heure du temps pour la prédication. Et puis vendredi tout ça la prière 6h à 7h pour clôturer semaine. Alors tout sengi na binonyo so bipai bosu ko zomaba na Nzambe, nous sommes là pour la gloire de Dieu, rien que pour la gloire de Dieu. Tango to mi pesi na losambo Nzamba ko zananga mona biso, Nzamba okata makamona biso, il y a des témoignages makamo minene o Nzamba osana kati bomo na bato na nzela mabondele to sala vraiment et pas aux amis soko ki message o kotika la kimiate landa biso na www.jkmchurch.com kuna tozana radio tozape na télévision sur landa biso zali pamboli okokipe konanda biso na décodeur ya CPLA TV tozali na canal 114 soko kotiwana ozobiso sans problème okolanda biso na YouTube tozali JKM Church soko kotiwana o subscribe ou bien o s'inscrire, ça sera une grande bénédiction à chaque fois tozala live okomona biso directement okolanda biso okokipe ko benga biso na téléphone. Alors na téléphone ba téléphone za tel mebele ligne ya malamu ozobiso poto peso numéro kokota au bengi na numéro au bati na screen wana eza numéro na nga personnel na kopeso numéro nini oyo okoiko kota nango. Alors na Facebook pour kolanda biso live na JKM Church Radio and TV ou bien olandi biso na JKM prière de conférence ou bien les amis de la prédication pasteur Joël nyo sur ba page na biso pour na ko permettre libota na Nzambe ba ko jouir na ba prière pe na maloba na Nzambe tika kola lola apambola bino. Merci pour na kozana biso des parties, que le Seigneur vous bénisse et tout ça la prière oyo pasteur Joël et longo na maman Esther longo tika Nzambe apambola bino tozala toujours ensemble. C'est à vous JKM Church TV and Radio, que le Seigneur vous bénisse. Shalom, shalom, peuple de Dieu, partout où vous nous suivez. Nous sommes bel et bien sur JKM Church TV, télévision na biso moko banamboka moki mobimba, bande konanga boza bongo live na la charmante Bibi Swami avec maman Esther Longo. Boza la connecter, banda ko benga, banda ko inviter, bande ko connecter loba masola ngwe bandi, la charmante lelo na kati ya JKM TV, télévision na biso moko. Tozo ya mbela bino moto bolingaka. Moi boyo kakae pe bomona kaye na kati ya conférence le loto yelibino la femme du ministère tozu moko ya ba femme puissante ya mboka London City, maman Esther Longo. Bonjour maman chouchou. Bonjour maman Bibi. Ouais maman charmante amesa ko benga maman chouchou bande ko kolanda biso ba yebi pourquoi maman chouchou meza malamu ndenge la charmante amesa na koloba na ino moto ye moko ko se présenter au boso babato pe au boso ya etanda moke olinga ba be mona komboni. Merci. Kombolio sorobina ngezali pamboli maman Esther Longo pe ezali pamboli kolo pamboli. Merci, merci bande kona bandi déjà sourire na kati ya matama mo banda ko bonga mako masolo elingi ko banda to décoller na bino simba biki na yo banda ko koma ba question nyonso yo bongi siko tuna vraiment maman Esther to na nzela ya la charmante Bibi Swami okozwango oboso bwa etanda moke na biso maman to zwa tango mingi te bande ko déjà babandi déjà ko vivre ba ko lukandenge ni vraiment ba koyo Kayolelo et l'okonini ya motuya oyo memeli biso par rapport à thermotopisi la femme dans le ministère. Tika Nzambe na biso azwa le vraiment on a eli peuple de Dieu ya motuya o Nzambe atikati na biso ezake to lobela sur ministère ya femme le lengeli ni mwasi sengeli a travailler pour salela Nzambe na ye le lengeli mama sengeli a telema pour na kosalela Nzambe le lengeli sengeli mama moto alembisa ote moto azongiso simate o telema pour na kosalela Nzambe na ya mone toye na ngona pokwa na lelo na ngolu na Nzambe. Merci, amen. Merci, Bandeko Baladi Bozo Landabiso. Nous avons un mois de mars, mois de la femme. De bien être na kati na mois oyomoto nga kayeba rôle ya moi ces années na kati na société. Pourquoi na mois de la femme c'est na biso pour ça la nuit. Maman Esther Toyambi vraiment moko ya ba maman de là qui la femme puissante ou azo bouger azo ningisa. Tous au monde na ba prière à conférence, tous au monde télévision partout. Bandeko Bayeba qui on a Olive TV, les lo na kati JKM TV ozo est vrai ozo
yemba donc ozo faire partie ya basi bazo sala pe bazo travailler na kati ya ministère le mois de la femme maman pona yo lobela kayoni avant que toki na bozindo ya parole Yambona lobela ngo na osepela mina saluer na mobali na ngape pasteur Joël Ilongo Amen. na musala munene ozo sala vraiment na kati ya bombo na ngati kanzambe na ngai apambola yo mama bibi swami pona tina na ngai na ngolu na nzambe amen mois de la femme pona ngai chaque jour amen eza mois ya mwasi chaque jour eza pona biso to célébrer Christ chaque jour chaque heure eza pona tina na biso vraiment pona yo poni ngonga te poni tango te mama eponi na bayo bazela kaka mois de mars babandi ko se préparer ba fête makambo ndenge na ndenge kozela ba bouquet de fleurs côté pa ya papa donc la bandi vraiment papa Joël Longo ye ba fololo na ye et aka mokona moko chaque jour ezo pona mokolo ezo mama en tout cas ba de ko zona dabiso ba di déjà ko sepela ko vibrer na ina vraiment ko sola na mama Esther ozozwa connaissance ya parole à lobi mois de la femme pour la c'est tout le jour azo célébrer na kati na ndako na ye aza la femme du ministère a ozela ka mars pe so ka célébrer na mars 2018 aki no kozela ka sous mars 19 non ba no lobi aye célébration c'est tout le jour c'est à chaque jour kazo ka ba fololo ko te pa na mobile na ye tozongi na kati na makomi mama ebele na basana nzambe pe bazali na mokili oyo tolo baka ate na kati ya Angleterre na mboka nyonso mikina mikili monde entier bakoloba bi mwasi akoko telema te akoko se lever te na ensemble des saints à telema à prêcher la bonne nouvelle de Jésus mais nazomona mama Esther Longo azoko evre azobondela bato bakobika ba maladie ba makamande na ndenge na prière à conférence olando ki ba témoignage ya ndenge na ndenge et mama yo koloba nini vraiment na point wana ki mwasi akoko telema te na assemblée des saints pour à prêcher. Maman, eza vraiment pas si na sujet wana. Au lieu de Luka, to kota na connaissance à profondeur na maloba nzambe, mais mutu azana luwana pa luka ke moi ça ote ate, moi ça osala boité maman. Eza na sens te maman. Or Bible lobi que non, na ko répondre esprit na ngana tout est cher. Ba serviteur na ba serviteur dans un molimo mo santo maman nga. Tout le monde même na mokana na Jean 4 verset 6 ba lobi que tout na Jean 4 na Bible lobi ni. Ba lobi Yesu Masia azaki na ba disciple na ye. Akei ko luka atini ba disciple ba luka eloko ya kolia. Mais to ko tanga mo mki mama Bible. Il y a pas de problème maman va tango. Amen. Tant ma soeur moi bana ko ni samote mais singa vraiment ba pa mona preuve à la prise a été que maman créé la qui se liloba. Nzamba ta kati ma nzamba pambolo la charmante maman Bible soit nzamba pambolo. Bo tozana mokana na Jean 4 Bible lobi boye. Na Jean 4 verset 6 là se trouvait la puits de Jacob. Jésus, fatigué du voyage, était assis au bord du puits. C'était environ 6e heure. Une femme de Samarie vint puiser de l'eau. Jésus lui dit, donne-moi à boire. Car ses disciples étaient allés à la ville pour acheter des vivres. La femme samaritaine lui dit, comment toi qui es juif me demandes-tu à boire à moi qui suis une femme samaritaine? Les Juifs, en effet, n'ont pas de relation avec le Samaritain. T'aurais qu'au sauter pour l'angonga peut-être. Tokei, maloba Yesu to Yesu loba na yo opposer semence na kati na yo o maloba o Yesu za ko loba na mwana mwasi o mama bibi azaki déjà opposer semence a opposer source na kati ya mwasi wana poto mwasi wana okenda ofungola munoko source et ko jaillir source faut jaillir na monoko moi son qui est la parole. Alors balobi nini Yesu Masia bali ko expliquer moi na mwasi o to sauter les sources pour na vraiment moi na mwasi siko a comprenaki on est contre le développement sima moi na mwasi a comprenaki alors bi source nini balobi aye akei siko kolanda
Tant Yesu a expliqué ma cambonioso, alors bien moi si Yesu a expliqué moi na 23. Mais l'heure vient et elle est déjà venue où les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité. Car ce sont là les adorateurs que le Père demande. Dieu est esprit. Et il faut que ceux qui l'adorent, l'adorent en esprit et en vérité. Or, moi si, la kacha esprit, maman moi si, azate mo bali azate. Tout le monde a maman la charmante aux âmes moi si. Tout le monde y passion, je vais la sa mo bali. Mais la kacha bonza, mais la kacha spiritualité, moi si azate mo bali azate. Mais Yesu, ta ose na biso no se met tous à la base pour Yesu zola ko bala épouse naye qui est l'église. Amen. Aux hommes, 25. La femme lui dit, je sais que le Messie doit venir, c'est lui qu'on appelle Christ. Quand il sera venu, il nous annoncera toutes choses. Jésus lui dit, je le suis, moi qui te parle. Amen. Alléluia. 28, t'as sauté. Alors la femme ayant laissé sa cruche, s'en alla dans la ville et dit aux gens, venez voir un homme qui m'a dit tout ce que j'ai fait, ne serait-ce point le Christ. Ils sortirent de la ville et ils vinrent vers lui. Pendant ce temps, les disciples le pressa de manger, disant, Rabbi, mange. Attendez. Mais il leur dit, j'ai mangé une nourriture que vous ne connaissez pas. Amen. Alléluia. 35. Ne dites-vous pas qu'il y a encore 4 mois jusqu'à la moisson. Voici, je vous l'ai dit, levez les yeux et regardez le champ qui déjà blanchissent pour la moisson. Moi si à quel côté tant watei tala mama atondisi Yesu nesengo na motema na ye. Yesu abisi ba disciple abi botala n'est-ce pas que elanga et comme déjà ko blanchir pour la comme et là lokola nzete effleurir déjà donc mitema on les a prêts à recevoir repentance. Nanzela nani nanzela moi si maman nanzela moi si maman. Alors, ils ont dit que non, moi si à du côté, non, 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 ils ont wrong, ils ont maillé à diable. Ce qu'on a na taille à faiblesse, ils ont la maladie, ils ont la problème. Moi si à yébena au niveau koufa, maman, ah maman, attendez le robot maman, au moins le robot quand tu fais ton robot quand tu as été, au robot y a été maman. Vraiment. C'est ça. Ils ont la sens de la maladie qui moi ce côté à tirer des choses sur besoin d'abisso, ba maman na qui bosé belé na kati samanda ko, nous besoin les kabo kango bomba, ba faiblure yo na maloba o ko ba moi ça ko côté le maté au bosso ba mibali, au bosso bo ensemble des saints, on a ko panza to côté à sang malam, ils a boté le long maman na biso Esther long wa ko le la biso na nzela ya Jean 4 abandi banana 6 na 35 ba de bozo langa fongo la Bible na ona ndako vérifier les maloba écriture oyo otala otanga yo moko comprendre nzamba solution mona ki nzamba bana ya basi misala ni bazo sala so totali na Bible tomoni basi baza ebele mama ko nzambe asalela na kati na Bible bato akepatei n'est-ce pas oyo mwasi ya Samaritaine asala ki ezalaki évangélisation akitisi na no Christ c'est-à-dire a déposer na mikumba na ye a déposer ba problème pour akutana ki na muto ayebisaki oyo ya azalaki oyo azalaki kosala tala mwasi azalaki na mibali 5 asoni na Christ ya maman oyo poza na yazana epe ya yote donc abi e na okende suwa po muto wa sa singa nyonso donc ya na déposer ba problème na mibali yango botika na angaki manana mbangu ndake koyebisa na mokili ke na kutani na moto oyo ayebisinga vinanga alors ba mama mwango yango obino bozela obino bokumisaka obino bolobaka mois de mars le mois de la femme nazo yebisa oteleme sikozali mois de la femme ezala pona yo mois oyo yo okobana koteaka sango malamu obana okotisa semence na ndako na yo na libota na yo na famille na yo na entourage bato batrouve pe grâce na nzela na yo soki bato batrouvaki grâce na mwasi yo Samaritaine parce que ya yokaki amemi atia yango en pratique akie nango na misala sikoyo yo mama ozolanda biso na kati na ndako ozolanda mama charmante ozolanda mama na biso Esther Longo est-ce que yo osalaka mpe mosala yango est-ce que yo okendaka mpe koévangéliser to
ba mama o ba kina kana ndako abatu oki otika mungu ngala bien mungu aketika ba sel amer na ba ndako abatu matongi koloba koseka kochula tolingi vraiment ba mama congolaise bozala basi otango yo kutani na moto monoko no ezofungwama po tatola monene nzambe monoko no efungwama po lobela batu nani nde Kristo okutanaka na nani yo okutanaka na nani na nzela na yo chemin nini yo lekaka banzela na yo ezalaka ya ndenge nini mama na mama mester soko ofungola susu moke po banzela mpe ememelaka bato baproblème na vie moto bozala ozokende awa na dagela milifue ozwi loche mo ebi nakende nango nzela akonfonaki lokotourne osali chemin détourné mais soko okende no mbala moko tikotake nde balobaka kokutana homme providentiel ya vie na yo afungoleli yo mpe makambo mama sakula nanu lobela nanu bato lisusu bakolanda yo nangolo nzambe eza lipamboli mama nanga eza il faut tozala ozosala likambo oyebi ke non na but mwana mwasi oyo but na ye ezalaki abina ya na source na ya kotoka mai or tokoloba source eya image ya église mama a mutu avanda na ndako te mama vi na ye eya na kati ya source or na source eza lié oyo tozozwa bénédiction na biso or na source eza lié oyo accomplissement ya vie ya mutu esalema or na source eya esika oyo moto makambo nzambe asakola kala na vie na ye esengeli esala accomplissement na tozomona makambo ebele esalemaka na puits na source or la source eza image ya eau. Tout le monde, même la Bible nous dit au commencement était la parole. Et la parole était avec Dieu. Et la parole était Dieu. Aujourd'hui, la parole était Dieu. Oh, la parole, c'est la parole qui transforme. La parole qui change. La parole qui accomplit toutes choses. La parole qui délivre. Donc la parole fait toutes choses dans nos vies. On sent la parole, tout ça rien. Sans maille, rien. Maman na falaka ya kaka na kata lizui ba. Siko njoka nde mokolo wango. Yesu nde falaka ya na kui avanda. Ya moni mama. Mama qui na église na délestage te. Mama wa vani na kata malola nzambe po ayeba ko contrôler o isa makambu ya foyer na ye, makambu ya famille na ye. Mwana mwasana aina kata source. Nzoka mokolo na Yesu ayaki. Ozomona. Sopa vane na ndaka akutana ite. Akutana ite wapi? Siko mama amuta ba raison te. Na lembi pour moi na sala ki fièvre. Na lemba ki po maladie. Moyen église ça pour la neige déjà qui sikoyo mama otolobela lelo mama wa boya neige tolobela mama wa boya o moye ki makasi vers la saison te mama wa la sterlo mama azate wa zelaka moi de la femme oh Christ c'est pas qu'on zonga lorsqu'on se moi de la femme on a ça on est à la place donc voilà pourquoi moi na moi so ayaki na kata source ayepe komona Yesu fatigué à voyager avant de kana puis abina puis au place là avant il faut que ça kolimoko ekokisama awa il faut histoire échanger pour Yesu ayebi ke mokili baluka toujours pas condamné ka moi si ke lisume kotina nzela moi si basi bino boye la mboka ya mama mo place vous avez dit la Yesu molongo yes mama za moto ya batu na mboka na bavanda bayeba kiteke non Yesu aussi akoyi na mboka vanda ki azalaki ni na bango me bamonaki mama bamona c'était juste la femme samaritaine qui a trouvé grâce mokolo na ye mama yo kutana na moto yo face à face moto a transforma kaba vie ya bato oya bongo la kamakambo na bato mama ozola na biso sana kati na ndako yo kina akoluka wapi ozelaka Christ wapi na kisi na ndako na yo ozelaka ye na ba Hollywood ozelaka ye na ba théâtre de chez nous ozelaka ye na nini mama na biso vraiment ba maman et message moke na toza na kati ya moi de la femme oto koloba inspiré biso ba
bamama tozozela tozelaka Christ na position nini tokozonga na kati ya version mama na biso apesi Jean 4 eza vraiment motuya c'est édifiant mpe baki position na mama okozelaka mobali na libala esika nini yo ovandaka mais toleka na mwa moke motuna moke mama tozocontinue toujours ka na sujet ya basi na baye balobaka ete avant que mwasi atelema liboso na bato koprêcher la bonne nouvelle il faut avoiler moto na ye akanga kitambala sujet oyo mama par contre nga nayebi ke voile wana ekozala suki ya moto ya la charmante modèle aza nango eza déjà voile ekouvrir moto nanga toza lisusu na temps de tobenga te old covenant na ancienne alliance mpe toza na alliance ya sika na Christ Jésus Christ ayaki deya koabolir bamakambo nyonso oyo ebandeli kokondane biso mais na bato bakangaka toujours mwasi avant ke ateya fo azala na kitambala na moto na ye na sujet oyo mama na biso Esther Longo yo okoloba nini pala nangolu na Nzambe mama na nga omoni makambo ya voile wana ndenge ozolobela ya doctrine mobimba mama eya parfois ya mozindo ya lokola makambo susu Nzambe akutana na serviteur wana apesi ye vision akolobela na moto akoloba ke non yo napesi yo vision préparer mon église pour l'enlèvement. Alors il y a bissé na lingi bergerie na yo basa la boye. Et ça peut mousson Nzamba et bissé que non yo vision non eza sur la délivrance. Alors bergerie na yo bampate yo okamba, il faut basa la boye. Et là doctrine mobimba. Mutu na mutuni akutana kina Nzambe na ye. Ce qui Nzamba te sabili que non l'église na yo moi si fazi par foula. Maman il y a doctrine to condamner. Et ça doctrine na bango. Mais cela ne veut pas dire que toutes les églises maman il y a comment condamner et comment que l'église wana moi si faut kaka mon choix na moto na avant qu'il y ait les cas de bousson maman yango moni makambo kasi yo moni makambo komike o moi c'est avec côté ya te maman ça qui circonstance pour le baki pour l'église wana ane komi l'église nyonso maman en général yango te et ni ko bateka soki Nzambe la kisi mutu mosana peut-être vision que peut-être l'église na ngai il faut ezala ka boye et ni ko bateka non ba serviteur ba osala ngote ba avant na Nzambe non wana ngote donc ndimo lobi makambo wa voile mama ya doctrine mobimba ba ozipa mutu ba pe eza pete ya doctrine na bango eza doctrine na bango ba osumuka na bango pete na ba ope balinki non bazo voiler na bango mutu na bango te mama basa na bango pe ya kobunga te eza na kitambala te nde komema mutu na bokonja le te mama na ngai ke bongo pona teni mama na biso ebele na bato bakonzana kapenda koluka mwasi akolata kaboye te mwasi surtout na mboko toza na poto mboka malili na yebi te mwasi akolata pantalon te alata nini mama à propos ya teni vraiment oyo mama asengeli kolata yo lobi nini wana mama mwasi esengeli alata kaka azala d'une manière décente et ça na moté na teni moko ke obligé que moi ça ko alata pantalon te mboko pe ça maman si auto sandeni bien so ande to lobe na makambo ya voile na makambo ya teni eza toujours ba doctrine eza doctrine musu bango balata ba robe maman na mibali na basi vraiment balata bango so ba robe maman eza doctrine na bango doctrine musu pe balata lokola maputa na mibali mama maputa mama ba doctrine na ba doctrine nazo so ya solo mama bibi donc eza ba doctrine na ba doctrine donc makambo ke o ya elateli okozipa we mama Nzambe aza wana mama eza doctrine ya dara plus mitema ils sont les cœurs et le rein maman ils sont les cœurs et les reins maman Katine abimisaka te elibanda. Voilà pourquoi la Bible nous dit toye babango na bambuma na bango mama na ngai. Ozomona bien que tolobike Nzambe atala kati oui tomona toza ba poti et toza barji na maboko poti. Ozomona poti sur ozosala mama a travailler ka kati. Omoni forme ya opesa kati yango epesa libanda. Mama donc tokolo bateke no mutu ayena aspect mo boye ya libanda soki ya ndenge nini après zo bana biso non Nzambe atala kati te mama bambuma na yo esi efunzi mona donc l'essence wana vraiment kobozola ndana bati vraiment boza ya kosepela na basije oyo bobenaki mama charmante na nzela na JKM TV bozwi ba réponse na bino yango yo télévision na bino bolanda kango chaque jour bobanda kozalaka édifier ba mateya ya boyo kozongo lisusu wapi ya ofele bien na ba mama pe ba lembi mama Esther
pasteur longo bavane baona bandako bamama ebele makambo ezalaka vraiment kalanga alobaka na mboka na biso tobanda komona chaque dimanche bato école de dimanche kuna ya baprotestant bana bazokokende kuna na bakatholike elisanga ndeko yaya boyaye bazokotambola na baveni bazobelela bana baza kokende donc semence bana ebanda kouta de les bas âge bana baokolo yebi ke chaque dimanche moto mokolo ya yenga tobanda kobenga na lingala moto nyonso azokende kokumisa nzambe mais lelo oyo na baebele oyo baabandonne Christ surtout na bamoko toza ezaka baraison ebele bapaster miyibi bapaster akobima na basi ya bato bapaster kindumba bapaster ya mabe nyonso ekoma na kati ya église esaliki bana bavandi na bandako bana bakomi koma na mwa baproblème bana mosusu bakoti na badélinquance na bachambre bana bakomi koboma na bambeli omona bana mpe ya biso bakongole bakomosimba mandoki na sujet oyo mama okoloba ninga bamama nyonso bavandisi bana bango na bandako parce que je sais que biso tozoleka génération oyo kosila d'ici 30 ans 40 ans 50 ans tozalaka soute génération ya sika et que bota et qu'est-ce que nous laissons à nos enfants na bamama bapapa bayeba kolanda biso na kati na ndako sikoyo okoloba na bato nini na ngolo ya Nzambe na 2 Chroniques 20-21 le lendemain il s'est mis en marche le grand matin pour le désert de Tekoa. À leur départ, Josaphat se présenta et dit: écoutez-moi, Juda et habitants de Jérusalem. Yango siko to oloba, on attend wana ezaki babitant ya Jérusalem. Lelo pe na oloba na o nyonso olanda biso. Alobi boye, confiez-vous en l'Éternel, votre Dieu, et vous serez affermis. Confiez-vous en ces prophètes et vous réussirez. Pourquoi? Eza eloko, eza hiérarchie nzambe assez établissa bongo mama tokoki longola te. Yesu assez établissa les uns comme apôtre, pasteur, docteur, évangéliste, prophète. A établi ça 5 ministères. Donc, réussite na biso bana na nzambe, eza confié et pas ya nzambe na nzela na bango. Yango moni na temps ya kala, nzambe a établi ça premièrement le prophète. Ba prophète ne bazalaki établi pourquoi? Bazalaki ko représenter nzambe liboso ya peuple. Mais bazo représenter peuple liboso ya nzambe. Pour mutu te azalaki censé ya ko se présenter liboso ya nzambe nde to mona lelo to prier boye na ba église tozo bondela nzambe ozape na problème na yo kuti na chambre na yo obondeli nzambe nzambe ayoki yo. Mais nathan wana ezalaki il faut yo kutana na ba prophète okutana et puis pour asala sacrifice à mon maman une fois par an. Une fois par an. Et puis oyena nyama na yo maman oyena nyama selon oyena ngo selon degré ya péché yo salaki. Ozo comprendre maman oyena ngo mosala nzambe wana nde siko akozwa loboko no atie likola nyama bakati makila etangi siko nda ke le représentant et soki pe nzambe asepeli andima yango pe ozomona siko lelo quand Christ aye alobi nini na ye ko abolir la loi le prophète était mais je suis venu pour l'accomplir na ye ko sala accomplissement donc il est ko lobate ke mamo basali ya ye ko compléter yes na ye ko accomplir lelo na ye ko établir bino les 5 ministres na ye ko représenter bino les 5 ministres 5 ministères. Ozomona, siko bino bo se confier na ye, oza na problème o bondeli e pa nzambe, mais réussite na yo maman eza attaché. Na yebi ke diable akotisa bato mususu, na yebi te na benga orgueil to, na yebi te na benga ngoka nini, alobake non faiblesse. Na yebi te na benga ngo nini, ma bibi na yebi te. Alobake non ngamoko kaka ngana nzambe na nga, yo na nzambe na qui va t'enseigner. Voilà pourquoi les maman bibi au moni ba désordre pe koti ba tebele ba comme ko pesa ba ba zemi ya mubaya. Zemi ya mubaya nini la parole sémence ya mabe. Oh Christ a dit malheur aux femmes qui seront enceintes. Donc sémence ya mabe pourquoi? Mutu abimi
Habilité que Azalaki encadré parmi les 5 Amen. ministres. Abimika yé. Non, tout est encadré. Pour proclamer la yé. Tout est enseigné. Tout est à la qui c'est la révélation. Tout le monde a même, tout le monde a même Paul Lenza Babenge, Abida et Asoli même Ananias. Abikene ou encadré. Vous comprenez? Akene qui a il faut la repose la formation. Yes. Josué, tout le monde a un exemple. Tout le monde a Moïse. Tout le monde a Élisée. Tout le monde a Élie. Donc tout le monde a makamoto kubukamote. Si qu'on quoi diable a coloré rébellion. A coloré rébellion. Nakacha meto ke yo moko ko bimana yo. Ministère na yo tali motote. Ce qu'on relève wana bana na biso, le do biso na biso tozate, to tiki nini parce que ba o baba lo ki l'église bana bazali ke to so ba bango bazoko na kibonzabi. Le lo o ba mama o balembi ba ko balembi ba na ko kene na église te pour de raisons quelconques. Ba sala kinga boy ba finga kinga ba tunga kinga ba chola kinga ngana tiki nga va na ndako. Ce qu'on lobby ya bana na biso et aux alandini. Et on voit la raison pour laquelle to kono na bana na biso ba ko kende o akomi na muslim. Au moins la femme pour congolais a changé na yekaka. Alors bien nga comme na musulman ou musulman. Nga comme na hindouisme. Nga ke na so na secte je ne sais pas moi comment. Et tous autres kanini semence ni lobby na bana na biso. Donc maman eza eloko moko eza lokola na kati ndako o Christ aibe nzamba ibisi tango bana Israël ba obima ba kati Jourdain. Abi bozwa 12 pierres. Abi 12 mabanga na bozwa. Boko banda ko enseigner yango bana. To babando tuna bino eza la coutume. Moto ya mama fongola na les 12 pierres wana bandi ko bakola na biso vraiment bazo comprendre mama chouchou kesu na mabanga lisusu. Alors eza la lokola coutume. À tout moment bokende bana na bino so batuni bino. Papa libanga oyo elakisi nini symbole na moko yo siko bandi ko enseigner bango bandi ko lakisa bango tala nzambe asalelaki biso elekanaki boye ezongisaki boye devant bayini na biso nzambe akabolaki Jourdain abandaka na bakabolaka mer rouge devant donc makambo na mwana siko aotala grandeur ya nzambe nini nzambe asalaki na bakoko nini asali na baboti na biso elelo nini nzambe fo asala mpo na biso. Donc, si on est là, c'est l'église, c'est Christ. Tant qu'il y a l'église, tout ça qu'on présente pas na biso Christ. Où y a kufa qui ne kulusu, où y a c'est quoi qui na sima ya mikoloni sato. Tant qu'il y a on a qui si moi na Christ. C'est à ce moment-là que on a muto zela, ba fui ya malamu. C'est comment expliquer na kati naku? Bamakambo misika mokina le bimate. Trouble na le bimate. Papa mama ko bunda tout moment mama swana ko finga na même ba maloba mabe ya ba bêtise bana ba oyoka ozomone ba kotonga ba nini bo utaki église deuxième église continue ndako elo kwa mwana zo apprendre coutume musu peut-être bakenda église te siko mama est-ce que ozo zela bana wana na ebite bakola ndingini et c'est impossible. Et l'on moya s'aimer, et l'on monte héritage, exact pour la vendre, bana baza perdu. Si maya ba parents, bana ba comme la mon oya qui na gauche ou qui na droite. Voilà pourquoi votre lobby ministère a femme donc non seulement maman telemaka abundaka pona foyer na ye maman telemaka ta papa ebina nzambe te et ça te que maman yo kokoti pe na loyenga papa maman mtatele bakozuta lise papa papa na ngai monite ke to bonde la kanzambe papa to sala na papa nga na zana prière ata papa ko boya maman yo zana mungongo yo penza ko lembisa mobali no mtema o yebi poeni no yo ozola papa na yo po papa na yo yes maman nangai tant yo oyebisa papa no na manière o loba ko papa ko ka résister malo oyebi mungongo na lo belaka papa pour ko résister papa ko tikelo nzela o ke d'église tant ozo ke d'église ko mo mema pe bana na nzela nzambe après bana tant bazo kola te maman l'acception nzela nzambe maman l'acception nzela nzambe mo na lobi bana
foyer pe etelemi. Or sans Christ, maman tokoka ko bâtir le côté Christ à la fondation. Amen. Ya nyonso a fondation ya simbi ndako. Moi si photo telema na bonzambe, ya moto bi femme samaritaine wana na Jean 4 wana ta comprendre que Christ yende mutu. Mais si po ayuka ngona basangwa bia, na yuka na basangwa ba bisanga mutu yo akoyeba makambo nyonso po ayibisa bi bengela na mobali nao mama ako Yesu bazaki boga. Yo kasi balobaka o Yesu azalaki ledi non azalaki défiguré po tellement ba beta ke mingi longe bebaki okokwa suko eloko te kwa tirer yo po asali maki charge na masumu na biso Botini éclat. tellement Yesu azalaki boga mama mwana mwasi ndoto bazela lokwa na mibali 6 akasi ne Yesu obakisele 7e. Pourtant, Yesu oza na basi 5. Mon mibali 5. Oyo pe oza na esiko kutu aza ya yote. 6e. Donc, tant ya mota ki Yesu kwa ba yo ke senga na mai. Yo shifa ke senga na mo Samaria mai. Ami bono mama zo za Yesu be na bizeti. E kasiko. Arate Yesu do cheka. Mama. Ala kisa kwa koma na 7e. Mona makambo ndi koma gelengi pena ula shamata nyara ya moyo. Mama na biso mama lo mama ngofungula nani mama sali bizeti mama sali ay moi nzombo moi nzombo pona Yesu moi soyo abanga Yesu te ona bingela mama nana mubali nana mubali nana mubali te usana mubali te mama yo zana mibali mais awanga ni po peut-être satana ki ta muso amoni Yesu bogala bio penza ngai penza na zuya lelo nzoka ezaki mokolo Yalobiko na amen. Pour nini ayaki na source. Même si tu ne comprends pas makambo bonzambe, mama yaka komiti kaka na église. Moto moko te abongwana na mukolo moko na bonzambe azala ba manière de kabela bato. Bozomona, musu fait repentance na ezoka bamvula, musu batan ebele yaka kaka lokola Yesu alobi, venez à moi tel que vous êtes. Il y a qui a na source wana mais tala ni Yesu transformer langage na ye maloba na ye mesana ko séduire ni bali ya malawana esimba kite e koma kinde ya évangélisation ozo mo mama je longo sakola mama Esther koma ki évangélisation mama ozo mo wana voix angélique ebungi devant Jésus mama ebungi siko a sauver mboka na ye mobimba ba ye Naïe vers Christ. Amen, amen, amen. Naïe vers Christ. Maman, tu évangéliser ma papa. Tu évangéliser bana. Maman, l'obakate que soit il kamoni comme dire papa. Comme dire mobali na oso azana pasi. Ya pasi na yo. Soit bana no bana pasi. Ya pasi na yo. Alléluia. Autant papa na mobali no azana pasi. Bana no pe bazana pasi bazana. Amen, amen. Et que maman moko zola na biso za ko sepela na ndela na JKM Church télévision na biso moko. Mama yo lukaka nzambe na wapi. Ozelela kaye wapi. Liziba nini pui nini oyo kena kovanda. Okena kopuize mai na wapi car l'eau c'est la parole de Dieu. Maman yo kaka maloba nini maloba no utaka wapi. Na banzembo na ba chanson profane otrouvaka yo pe sikanini. Tant ekomi mabe ba mama nanga tome mabana to dire le ministère de la femme commence d'abord na kati ya ndako na yo bana kote ya bana na yo bana kote ya mobali na yo bana ko banda sango malamu bangana kutani na Christ na nzela ya émission oyo na nzela ya JKM Church TV lelo lundi le mission sur le ministère de la femme avec la charmante Bibi Swami et maman Esther Longo ngala benga kaye mama chouchou na bandi motema na yo esimbami na kati na ndako oyo na kati ya tango motema na yo esimbami maloba moko oyo ya malamu ekoti na kati ya motema na yo oyo bandaki kotungisa bomoi na yo ba aneso ezalaki perdi na yebi te esika nini yo bana okende olukango mais na yebi oyaka na kati na pui reviens dans l'église de Dieu esika bomoi na yo esimbami esika ya lobiko na yo ezaka na kati na église mama na biso mama Esther
tozo kokende tango la chamata lobaka ezalaka ya biso to koko balelo le ministère de la femme to fungula na ba diversité ba makamba kolobeleze ebele mais lelo pena to simami kaka na Jean 4 to moni mama pesa ki biso na Corinthiens 20 tozo moni zo fungwa makaka zo mela biso makambo kitoko mama Esther ba mama ebele bazo komituna ba imale maki nebi ke Christ asimi motema na bango sikoyo so ko sala pena appel moko pona ba mama na ko bondela ezala pe pona ba papa balembaki bazonga vers Christ basala vraiment demi-tour repentance ba ya vers Christ pour tant et comme mabe makambo yo Bible lobaki oto bana omona ba signe ba tribulation ndeko na ndeko ko bomana to moni bana ba melie komi ko chama dozo la sa venir ya Messi ko zonga na mwana moto e komi pembeni mama yo ko bani na sije o na sije na oloba ete ba mama nyonso na ba papa ba famille tozonge pa Yesu ozomona à tout moment même na libota Israël bazalaki omona à tout moment ba abandonner Nzambe batiki Nzambe Nzambe azali kopesa bango mokongo omona Nzambe aotindela bango ba peste aotindela bango binemi aosala boye na boye tango bazonga na makolo ya Nzambe Nzambe a éloigné makambo wana so ba pesi so mokongo Nzambe kaka donc Nzambe mama azasukisa Nzambe batela kaye gros doté kena lebi mambo sambela na abandonné na lingisu makamba ba église te botikela makamba ba pasteur na baye l'ennemi ayebi Bible lobi babengi a malin. Or sans Jésus il y a pas la vie. Ayebi place aux vérités ça. Ayebi moi si Yesu mata pour l'enlèvement. Voilà pourquoi azozwa awa kabate bele libanda. Mais yo compone maloba Nzambe ko abandonner foi na yo te, ko abandonner pe Nzambe na yo te zwa bana, ko vandisa bana na ndaku te. Ke opo bozwa déception d'église oyo, moye zate to vandi na biso na ndaku to kendaka liso pa imoko te, po toza desi mama. Et pas Nzambe raison les athées. Alléluia. Amen. Il y a raison. Oh, Christ a relobake no te na moni penza na moni sala me hawa ndenge mosali wana pena ndeka betsa kyo libaku to ndenge ba betsa kyo libaku ndenge mofana na ndafu ngama atoka osala kibe na moni kota lola mama yango te. En tout cas, yes mama bande ko boko la biso bozo kapina makama onezo kule des fois ezarane tifani nejo seka makama Nzambe ezalaka ndenge bandimama ezalaka lipa nangu batola lika ola mukilobi ngana koti ngana komi ngana koki et puis tant on toloba ki ba pasteur basala Nzambe ba osala bu soki pe batie yo obeta bala on so zo na joueur na kati ya stade et on a papa pena lokolo ne tchaka kabia mweke lokota abeti mabe gaye na ba pesa ngango meta ma pesa pe fufuta msuka wana ka do ngata ko ko beta mweke lokota ko ba pesa yango ezate mais ko so pe ba tie l'église asa ni pe angote et pesa miliote ministère on les apona yote balobi Nzambe na choisi saka moto dès les seins maternels. Vous comprenez? Ni maman la biso ta kolba so za dans na kati ya 5 ministères au Bible lobité. On a sur la carte Éphésiens 4:11, il a appelé les uns comme pasteurs, apôtres, prophètes, docteurs, évangélistes pour l'édification des saints. Et ça rapporte à biso. Alors yo so za na monte ko kotate aux infiltrés, au kotaka na yo mo tika na kota na camouflage na ndela mukuse na banako ya voyage à Porto na Lagos tellement basé na ndalo bazakite to former un groupe de prière na biso commenter ba bengo pasteur oye pa autoproclamer yo mo pasteur keba ndeko simba maseke pardon et pesa meni ba o pesa meni so kozana ndako ba kitikanga na zonga na kende na ngana yo kapona bika yo banzambe za ro kwa fani e bima na ngo ba ko azana motema koyoka ayoka wazana motema konzima anzima wazana pose à mettre en pratique à la misala ba côté à 10 personnes ezaka na moto moko onzamba lengaka kutana na ye mukulwana et lelo na zonzi makizaka na mama moko ezaka na papa moko o azola na biso o azobiki samalelo na nzela na JKM nazobeta CT Church TV télévision na biso tozo pambola vraiment pasteur Joël Longo o apesa ki biso vraiment chance et opportunité ya koleka lelo na canal na ye ya télévision oyo nde bino bozwi ngolu ya komona mama Esther Longo ya koyoka la charmante bibi Swami mama Longo tozo continuer na yo monoko lelo yondo za molobe na biso la charmante azo compléter car après ça la musala na ye ya ko sala des
émission aye le kozula bino Maman Esther Longo Maman toujours continuer message pour le ministère de la femme et le koni soko le bato vraiment ba potentialité et belé na kati ya Maman Joël Longo to moni ozala kati ya champ to moni okuna bergère ozala qui collé si je me souviens c'était l'année passée au mois de mai ba établi yo vraiment devant tout le monde que Maman Esther a commis bergère Maman Esther a commis moko ya batei Maman yo penza na ba ministère nyonso za nango bandeko bakona na ba bi Maman Chouchou moi akapela opesa biso sous ministère na yo ya chambre moke to ka moi lo yembo vraiment et ça la biso sous moi ça na kati na bizoto merci Maman tika nzambe azwa lokumu na mbanzembo papa pasteur Joël amen bozongo na misala ngolo c'est des saisons banzembo ezebele Mama yemba na ba chambre mine ya ko na poni ya liboso nzembo ya pasteur Joël Longo qui est son homme aïe ma soledad na fu kameli onkolo Yesu yokalo samona ngai mwana soki otiki ngai kolo Yesu nani mosusu akosunga ngai nafukameli okolo Yesu yokalo samona ngai mwana soki otiki ngai kolo Yesu nani mosusu akosunga ngai. mwasi à cette terre bandeko na omona pinaki ozaro papa moko to oyo ndeko moko oyo bakaki mwasi esengeli avanda yoka vraiment mongo ya ba angelu oyo Maman Esther azobimisa nzembo ozouta na kati ya motema ministère ya mwasi aza na kote aza na koyemba aza la femme et la mère au foyer. Elle a ses enfants au yazwaka swana bango azana bana azana mobali na azana kati ya ministère azosa na nzambi Maman Esther ba mama ebele ba bakangai tasheleki nga nazana bana ebele makelele mosala na kokoka vraiment te meka ko expliquer ba mama bazolanda yo ndenge ni osaka répartition ya batana yo kozala mwasi ya libala na kati na ndako et kozala la femme na kati ya ministère osala ka partage en ndenge Mama ezaka nanga mona ezaka grâce à Nzambe omoni eloko wana soko lingi omoni nde même bato mokilier nde basalaka ba répartissant batana bango même ya kayu 7/7 kayu bandara 5h to 4h mama zape na bana azosala ngokake donc ezalo kwa eloko oyo lingi o bongsaka temps pose temps na oyeba ko répartir temps ya ndaku oyeba ko répartir ba temps nyonso na ngolu na Nzambe na sala na mama amen ba mama bozwa na biso ezala ngote ki na raison moko ko kanga biso bana ndako mosala mobali na kokoka te parce que nga ba charge leki ba tâche leki moi temps moke otikala kango na kati ya 24 heures mama utaka mosala mais na temps otikala kango ta 5 minutes ya pamba la charmante ko ebso lelo bonzela ngonzambe kabela ngonzambe wana ndenge komona na sima o nini kolanda lisusu bomo na yo Maman Joël la binga po Maman Joël Maman Chouchou Maman Esther Longo kombo kango eleki na kati na moto ya la charmante bibi Swami to lito ba mama moke tozo mama moke sima sur la femme du ministère Maman Esther Longo abandaki ministère na ye comment et c'était à quel âge où Maman Esther akutanaki na Nzambe Mama kama Nzambe eza lokola na famille na biso eza famille oyo bakolisi biso pena na kati église biso nyonso na bandeko na ngai do biso nyonso na grande sœur na mama Elodie mo sa papa Presta na Brixton na bisi bino mbote place pena hello papa Presta ma sampo et mama Elodie amen biso nyonso mama tokoli na kati église c'est une église ekoki na ndako na biso na etika la vide to kangi penza ndako banleki nanga o choral
baoyo intercession baoyo orchestre pourquoi appeler ki nanga Eric Peyepe nzamba pambola moyembi ankolo donc biso nyonso tokoli vraiment na kati ya bonzambe donc ya lokola na mesana ya lokola kutini banda bomwana na mesana na banda na intercession papa intercession orchestre kati église l'église EGA na Kasavubu papa ti lelo nzamba osala ngulu na ndenge pe pasteur Joël mobali na nga aye ko bala ngai na ndenge aye ko bengisa ngai na ndenge ko sala ke abi na nga ke no a former nga lisusu na prédication na ngulu nzambe do ti lelo batala wana nyoso kaka alléluia ezoko bakaka deux ans kwa na mesana banda bomwana donc ina nazokola kana nzambe Maman Esther et maman la biso to na ko vraiment mingi. Maman to mo tu o camoufler moi moké o sauter moi moké moi ba parcours en ouais. Mais ko zonga moi si makota moi ba orchestre ele kala moka komo to mona pina elongi ya maman Esther longo ko yemba na kati ya orchestre mo. Maman yo yemba na ndeko matu Samuel te. toyemba pena papa Matusa bien na mama Zambe banzembo nini mama Esther ayemba na orchestre ya ndeko Matusa akopisa biso moki akapela toyemba na un cri dans les déserts wana ezaki après temps ayo sala fungola na un cri dans les déserts ndi wana ndeso omoni omona na zali pe nzoto bikie nzembo nini mama Esther ayemba na un cri dans les déserts nzembo opedina nzembo nina koyemba parce que je vais les rappeler quand c'est bon. Ah, Bungi. On a écrit dans les déserts. Et ça, soki na pesi bomo inanga te paina yo nakopesa na nani soki na pesi bomo inanga te paina yo nakopesa na nani Ayesue kolonanga soki okangoli te Nzambe nani mosusu soki obikisi te Nzambe nanga nani mosusu bobele yo papa kolonanga yomikamaki Yesu unanabika kolonanga Alléluia. Nzamba na malamu na bani bandeko vraiment ya tango wana époque wana oyo boyebaki visage oyo tomona vraiment mama na biso Esther longo mise penza bonzenga seka moke ya bato nzoka nda zakili pamboli ya mopanzi ya papa na biso Joël longo koyeba te lobi mama na biso akokoma mopanzi pene penza balobi ya papa Joël ya mobandeko semence tolobaka eutaka bomwana papa Joël atalaki atambosi misu de gauche pe de droite habite kangala kene ko piéger esika ya peshaki ezalaki esika ya malamu yango tozo ba source mama source fo ezalaka ya malamu source fo ezalaka ya kitoko tomoni semence wana bandaki na l'église ndenge mama expliquer abandaki kaka kokende bakomema ye na bachoral koyemba na Kasavubu akokoba kokende miso ya moto moko ezalaki mosika metalaki elobi mwasi aza mwasi ya tuni tikana kende kozwa la femme du ministère yango tomoni lelo aye kokomble bavide aye kobakisa balobaka mosapi moko esokolaka elongi te papa Joël ye moko akokumba ministère oyo nyonso kaka ye moko te esengelaki kaka mwasi moko azala pene azala la femme du ministère po ye akota aepole ministère oyo po ekende liboso tomoni yo mama Esther tozomona o baprière de conférence bato bakoloba chaque soir, chaque matin, bato bika na nzela na yo. Mama osala kango ndenge nini. Okena okota kelasi, mitu pe balobi o classe ya Bible tokoya ezalaka te na mokili kelasi ezalaka te ya koyekola molimo musantu, ya koyekola kibonzambe. Mama Esther ayekola ki yango wapi? Bakoma oyo azali.
na mawanzambe nazwi grâce na nzela ya mobali na nga wazali pasteur Joël Longo vraiment enseignera ti lelo enseignera nga encadre ngai ko enseigner nga ndi na servir nzambe ndeni fo nazalaka vraiment en tout cas aza pena une grande bénédiction pour natina na ngai amen nzamba pambola yo papa pasteur Joël Longo ko bana yo ko sala na mosala ozo ko sala to ko mona na kati ya Dagenambe église ko kola bana ya sex koto yo bakomi kobongola motema na nzela na to komona na Brixton South London ozawana na kati ya misala nzambe na biso amona yo asala yo kaka bolamu oza ko continuer monde entier na moni bandeko na Autriche baza bongo connecté ndeko na biso mami bolenge aza connecté l'Autrichienne akolanda biso maintenant na nzela na JKM TV télévision zoko kene bipai na bipai bandeko na Canada Brice Soki bakolanda biso na Verviers mama Eli mama na biso Jama akolanda biso chéri Jama papa Jacques akolanda biso maintenant bandeko na Congo na moni baza connecté Patrick Ngoto akolanda biso Chic Lumingo Sande Nana Swami bakolanda biso baza bongo connecté Willy Kulo de Jama akolanda biso baza connecté na nzira nini ya télévision na biso JKM TV balobi yango nde makambo na kati ya London City toute la ville en parle bakomona prière oyo kosunga mama pesa momoke programme balingi balanda yo balingi ba rejoindre aussi JKM TV bakozwa bino ndenge nini nzambe azwa lokumu vraiment boye tosala ba prière ya conférence oyo bien aimé ezopambola vraiment mabota ezopambola mabota kuna na kati ya prière ya conférence nzambe azosunga basujet ezopesama na nzela mosali na ye pasteur Joël Longo basujet ezopesama concernant conformément na Bible yo place oza ozozwa ta intercession yo moko tu tozopesa basujet ozoyeba keno likambo oyo econcerne vie na ngai alors tika na déclarer mpo na vie na ngai nazwa solution ya vie na ozomona nde balobake mukolo ndako ayeba place ndako na ye etangaka donc tant topesa sujet yo moko ozoyeba keno likambo oyo etali vie na ngai na kobondela boye na kosala boye ezopambola mabota yango voilà pourquoi tozo invité bino nyonso invité bandeko kota bandeko na prière tobondelaka chaque jour du lundi à vendredi boye lundi na tongo to priara te lokola lelo tobondela 21h à 22h yes. Lobi mardi, tozali wana 6h à 7h. Mercredi, tozali wana 6h à 7h, sous 21h à 22h. Jeudi, lisusu, tozali wana 6h à 7h, 21h à 22h. Vendredi, tozali wana 6h à 7h na pokwande, tobondelaka te tozwaka break. Tozali ba programme ebele pour na église. Yes. Boye tozaka connecté. Na YouTube soko beti JKM prière, pasteur Joël. JKM prière, mbalamo oza na kati ya YouTube. Yes. Na kati ya Facebook soko beti pasteur Joël oza wana toujours. Na kati ya radio soko beti www.jkmchurch.com oza wana toujours. Kuna ba témoignage ezoleka, kuna ba prédication ezoleka, kuna musique ya mapamboli ezoleka. Donc soko koti na radio ozala vraiment béni. Kino na ngonga ya prière 21h à 22h, 6h à 7h toza toujours wana. Boye na sepela TV vraiment nzambe apambola ba boss bova place tozali nzambe amona bino apambola bino vraiment apambola bino ebele. Tozali wana na box a sepela TV na Channel 114. Tozali wana soki boza connecté bolanda biso vraiment bokozala béni elongo na mosala nzambe pasteur Joël Longo vraiment na kati ya mabondeli bozala vraiment béni. Merci, merci. Bandeko Balandiko Kolanda biso bozwi bongo programme vraiment ya église ya JKM télévision social la biso yango na boko kolanda biso bomona ngo tozala mentionné ba ko komela biso yango wana vraiment so kozape na besoin ko bengo ça na besoin ya prière oza na besoin nzambe asa le loko moko o benga soit to sola na mama Esther Longo numéro ko défiler na ba petit écran la bino to numéro ya église ya pasteur Joël Longo o kolanda yango wana to aussi na vraiment na régie a balancer biso nzembo moko ya tolo na se ningi mama charmante alinga rango mingi maloba wana inspiration wana esalaka ye vraiment malamu tanga kobondela azoyoka album wana ya tolo na se nzembo na biso to clip na biso ya pasteur Joël Longo tolanda vraiment bandeko yo nanga tozwa lisusu mwa to renouveler bazel na biso na nzela ya nzembo oyo inspiré de Dieu tolanda tolo na se. Merci.
tokitisi batolo na biso na se mpona kolela epai na yo nzambe po ete bomoi opesa biso nkolo moko te amata likolo azwa yango epai na yo tozwa yango na bolingo na yo mpe na bolamu na yo tika tomibwaka na se mpe tolela epai na yo. Haleluya. Bolamu na yo yango tozotatola nkolo. Yesu yozali nzambe na ngai na ye lelo epai na yo na mikumba na ngai yolimbisa wana ebele minga liboso na yo. Yesu yozali nzambe na ngai na ye lelo epai na yo na mikumba na ngai yolimbisa wana ebele minga liboso na yo. balekaka yango mpe na makolo te bobelela nzela ya molimo na yo nkolo oyo nde oyebi ebandeli mpe suka ya fi ya moto na se na mo. Alleluya. Mokili oyo etondi mabe kolotambwisa ngai na ngolu na yo nazala seko pembeni na yo namona loboko mpe nguya na yo. Mokili oyo etondi mabe kolotambwisa ngai na ngolu na yo nazala seko pembeni na yo. Merci de retour sur notre plateau. Bande kola bandi woti ko sepela mo moke na loyembo ya pasteur Joël Longodon ton lonasi tozungi vraiment na plateau na biso to ko continuer li solo kaka moko lelo la femme dans le ministère tozabongo kaka na mama na biso Esther Longo mama oya ko leisa biso na maloba na nzambe na bandi ba ebo kota qui vraiment de le départ de les débits bo fuli sami vraiment na kati na connaissance ya maloba et salibino bolamo pourquoi na loko yeba le rôle de la femme vis-à-vis na société na biso. Mama Esther Longo mama Esther mama na biso donc ko bana ibandeli kuna obana moi moke ko fungola tantoke na lisolo o ya mwasi ya femme samaritaine na kati ya Bible na histoire na biso totanga ki ba koti en retard ezaki bon na mokanda ya Jean 4 nde to bana ki na partir à verset 6 to ko baki na moti na 35 mama olobela ki biso sumatina na le 12 Pierre so ko fungola oninga lobani par là na mabanga oyo nzambe a pesaki vraiment le 12 Pierre et lobini pour la katina ministère de la femme est toujours ngolo na nzambe na ministère ya femme to ngolo que nzambe ayebisaki Josué boy na mokana na Josué 4 na Josué 4:5 alobi boy il leur dit passez devant l'arche de l'Éternel votre Dieu au milieu du Jourdain et que chacun de vous charge une pierre sur son épaule, selon le nombre de 12 tribus des enfants d'Israël, afin que cela soit un signe au milieu de vous, lorsque vos enfants demanderont un jour, que signe
Que signifie pour vous ces pierres? Vous leur direz, les eaux du Jourdain ont été coupées devant l'arche. Et l'alliance de l'Éternel, lorsqu'elle passa le Jourdain, et les eaux du Jourdain ont été coupées, et ces pierres seront à jamais un souvenir pour les enfants d'Israël. Alors, Bible s'est chargé de 12 pierres. Ils ont 12, chiffre 12 à chiffre et l'église. Il y a aussi maman qui manda côté bazonga na kati église. Na ba papa ba famille ba timati bazonga ba na kati église. On nzamba ba ki bazwa 12 pierres l'image de l'église. Or la pierre est vana ki na kati ya mai et on qui place ba sacrificateur ba collaborateur et télémaki place au Jourdain kabona qui place on a depuis nos bokozola 12 pierres. Vous comprenez? Donc or l'église est avani sami na profondeur la connaissance la parole à Christ et Jésus. Or, la Bible nous dit, vous connaîtrez la vérité vous affranchira. Tant que vous avez dans quatre églises, c'est à ce moment-là que vous reconnaître la vérité. Vous connaissez pas la pose de Zenya Moupayate, ou les fausses doctrines, ou panza internet, pour que aussi vous perdre salut na yote. Mais tant que vous avez dans quatre églises, vous continuez à connaissance approfondie à Malobanzambe, vous connaissez pas comment battre là. Mais exactement que si vous avez dans quatre églises, balinga makambasala na activité d'église yo mama pongi andemo na ba pesa programme ba retraite ba pesa ba prière pourquoi l'église yo zala na okututé makambo église na bosala kité na yeba kité makambo église yo yeba kate yo mama mais tandis que oyaka na kati église wana na bosala ki na lekala ki na pongi eza négligence liboso nzambe or place to ke na ba rendez-vous to ke na makambo musala to zwa kamo vraiment jamais to rata kamo voilà pourquoi Yesu nzamba ebisi mama le bibozo a 12 pierre pour la sabana coutume donc eza la souci na yo mama on la kisa mona na coutume maloba nzambe mi kotisa na makambo église mi kotisa penza ba activité église ezalaka so ba pisi ba programme église mi monisa luka elongi nzambe o combattre pour na foyer na yo. Mama zala teke so moni likambo zo marché te na kati ndako makamlele aliyepa ko mi mutabakanda mutaboye ezalaka pasi. Alors maman oza mutu fo telema o luka nzambe na mozindo luka penza mozindo nzambe nini ka na foyer na nga nzambe nini ka mobana na nga changer nzambe nini ka bana na ngai tout akola kisa bango na coutume za maloba nzambe akozanga te kopesa yo. Merci ba mama ba papa boko na biso na kati ya banda ko na bino merci na bande ko nyonso baza connecté na zo mona ndeko baya aza bongo connecté ndeko na nga Isako ekofu mama Oginga bapambo siko zwami mama Esther Makizembe bébé azala biso elongo na ligne bande ko mosusu so kikombote vraiment toza bongo koko bakaka na kati na mosala to ko tate toza la concentré na kotanga ka to tala ba message après nzamba pambo la bino nyonso ko boza bongo connecté na kati na JKM TV télévision na biso moko ezo sala biso makambo kati na tango mama na biso zo fongo la biso les 12 de pierre nde yango makambo balobi e uti na kati na mai mai o ezaka ka la parole de Christ mai o ezaka ka la parole de vie mai o ezaka o ezala ka biso olamu mama zala mwinda une fois message la Bible dit bâtis sa maison mama o bâtisa ka ndako na yo ndenge nini okumba kabana na yo ndenge nini o batela ka mobali na yo ndenge nini o viva ka ndenge nini vis-à-vis na baninga donc mama même le programme dans l'église ozala rakutu kuna te baloba kini bande ko bako jeune oza toujours déconnecté na yeba kité na yoka kité mama zonga zala mon Kristo o Bible lobi mwasi mon Kristo azali mwinda to mona maputa ba mama bazolata mizala ka symbolique ezala ka te botina ngani putana basala ba minde mwasi mon Kristo azali mwinda te mama mwinda wale ngoni sama na kati na yo pe na libanda na yo zala porteur ya sali zala mama o la charmante ba soko leki ozo me masaver ozo pesa goût et si quand nous autres tamola kozala ka mama oto soko yeba to modèle na téléphone ko tala monga bien to zate to zo bima po yo yaka kaka na bakombo ya bato yo yaka kaka na
matongi yo yaka kaka ko diviser église ko panza soko yeka na l'église fo mema mopaya moto mopaya fe kota fo ba ndeko ni mundu bato baninga tolingi vraiment sika yo zo leka mama zala mwinda zala une femme de ministère tout son mona mama na biso ba talent ezobima pourquoi parce que azana kati ya ben so pas vandaki na libanda so pas akutanaki na homme providentiel te ya vie na ye que le pasteur Joël Longo tonga to mona ministère na ezo salati tonga to yebate ke mama oyo akoye pe ko encadrer ba maman na prière ya conférence tonga to yebate mama oyo akoye pe ko yemba pe ba nzembo ebikisi pe milimo ya bato mama Esther na parcours na yo est-ce que so composa ba nzembo moko ya yo olali pe nzamba inspiré yo to ayo kisi yo oyoki vraiment voix audible to olali ozoka vraiment ke nzamba apesi yo nzembo po pambola peuple. Amen. Nzamba soit le komu. Bible lobi chanter à l'Éternel un cantique nouveau. Nzamba sala grâce inspirante banzembo ebele na mawana ye kala te kutu album ebima mabolongo ya basantu. Amen. Mabolongo vraiment ya basantu. Nzamba sala grâce banzembo ebele so pe na nyazo nzembo de fois na yeba déjà au dans 2 jours déjà na ozwa nzembo. Alléluia. Mais ça te que na fandi ka bemba mo non. Des fois il na ngana kati ya prière, on a prié, na yo kamba mo penza ekiti na senti na zwi nzembo. Mais na moni ndako eza na lipambo eza makambo koto papa azwi tolo na se koto mama mabolongo ya basantu mama ezalaka nini la bio bolingo kosala biso boye ko mama ngolo azambe mama ngolo ngala kati na ndako ngolo ngapela kota na zwa ka ngolo ngula kati na ndako tamsuku na ngala uzwa mopanzi ya Christ nzamba sala biso bolamu lokola mama na biso Esther Longo akola na biso mama mabolongo ya basantu esi tokoyo katamwa mokete bandeko bakola ndo bayo katamwa akapela ngo kaka po mongongo oyo na bandeko bakokoma babi mama charmante mongongo ya ba Angelo azalaka wapi mama pona koyemba kola ko mama na ngolo azambe. Amen. Biku kia lola efungwa melanga bolamu ya lola isopa nelanga na umela katina lipata ya kembo sasa ipi okitelanga Ils ont la suite. Alléluia, alléluia, alléluia. Merci, merci, Bandeko. Vraiment, la charmante a tellement pressé, très assoiffé à Koyoka, à Akapela. Mon on inspiré, Boyoki Karama, Bolon, c'est moi titre, déjà, tu es déjà né au fond, mon colon est à Makam. Tout le monde a fait du zosto, moni, pasteur, Joël, Nachtana, Penga, tu es évité na tuna qui est l'interview, la slage pasteur, Joël, Rokati, sa mère, Biso Kofle, Biso qui mère, Nini. Na yebite tozalaki na southern alingaka douce tolanga traverse o se séparé ande ya kende France na makolo toyebite tomonika sutana na kani lokwa Moïse manefo etikamaki penza mais toyebite ya mama Esther so pas otikela biso basuki toyebite no inspiration et la femme dans le ministère la femme est dans le ministère en tout cas ma maman na bande sali maman Morobolamu maman Mireille maman Mokambi maman Mbumba et sali Obolamu pourquoi la femme est dans le ministère tout le monde a maman na kati ya Angleterre na kati ya London City ba telemi basi ba koyemba basi ba koteya basi ba kopanda sa maman yo pesa la next basi na kati na prière na tongo tout le monde a maman Mokambi ye wana prière ya conférence asokotia ba maman n'espèce au sala bolamu moko tout le monde a bana ba komi koyemba na nzela kaka ya prière ya ba maman na uti ozala awa motema touché na mwana ya 5 ans j'ai Beniel na kati ya audio akoyemba bandiko na tuni nani mwana zoyemba nzembo pe ya makasi ne mwana mais j'ai Beniel ayembi donc pour dire que nzambe akosalelaka ata ya miki c'est pas pour rien Bible baki soki bino bokokumisa ngai te na kosisita ata mabanga ngode tongiza la bana na biso lobi nde bango bazwa relève lobi bana na bazala mabango ekoningisa trop na nzambe bazala mabango eko bouger trop
jeune bana bakoyemba bakoteya esika tokenda tokomona malamu ata la génération oyo biso totikaki fitire ekosala mosala. La femme est dans les ministères maman message nini lisusu okoki kopesa lisusu mitema nyonso eza préparé ya koyoka yo kati na ntango olobi na bango nini mpo kala mingi te ntango na biso oza kokóma vraiment mokuse tozokende kochite kala mingi te. Merci nzambe azwa lokumu na ngolu ya nzambe. Merci mpenza mama charmant. Je vous en prie maman. Merci mingi na invitation na yo na pamboli nzambe mpe na kolesi nango na pamboli nzambe mpo na bomo ya Pasteur Joël Ilongo. Nzambe vraiment apambolo mosala nzambe bipai yo ozali vraiment lisu na pamboli nzambe mingi mpo na bomo ya bandeko nyonso ya JKM Jesus Teaching Ministry. Nzambe apambola bino nyonso vraiment yango toza wana kaka mpona kolobaki mama telema vraiment ovana na ndako te telema salela nzambe na yo na solo na solo na solo po Yesu akozonga oya okamata bao baosalela ye na solo na solo. Monguna ayebi aluka peut-être tant mosu omona ke osalela nzambe no de fois omo aluka pasteur na yo andimaka yo te batu bandimaka yo te yo nde ka mutu liboso ba décourageaka ko se décourager te yo za na posa te mutu mukili andima yo za na posa nzambe andima yo oza na posa osalela nzambe na yo na solo kolemba te ke o bandimaka ngai te basalaka boye te kolemba na yo te servir nzambe na yo na solo. Nzambe ayebi motema na yo ayebi yo ndenge yo zali ayebi yo nani yo zali ayebi yo nini yo osalaka. Alléluia. Ayebi nini yo salaka pour quelquefois soki mwana nzambe atelemi asalela nzambe na solo basambala pe batobija bazangaka te ya kodécourager. Peut-être bakotelemela yo na makambo bonzambe ozosala peut-être bazoluka badécourager batu na nzela na yo ke boye na boye kokipe na yo te salela nzambe na yo tika baoyo bazali bato ya charnel bato nzoto bapotana na kinzoto na bango yo kangama na nzambe kaka ba fardo na oyo ozwa ba charge ozwa pour l'église. Continue toujours kosala ngo kolemba te nde onekaki abandonner te ko ba ko servir nzambe surtout mama kolemba te abandonner oto yoki kuna balobi keno mwasa ko côté ate nazalaki na erreur mama kotika te kutu continuer bakisa pour le lokumu na nzambe. Nzamba pambola bandeko nyonso bokolanda biso nzamba pambola ndeko Sandra Irisel wolo nzamba mona yo asala bolamu nzamba pambola ndeko Nene Kinkela azabongo connecté kolanda biso kati na tango lolo mona yo mama nzamba pambola bandeko nyonso bazabongo connecté mama Pauline Samba nzamba mona yo tokokoba la femme dans le ministère en tout cas bandeko kozala kaka ya lelote et que souvent ka lelote mais toko continuer pour tout moni vraiment esali ba mama bolamu ba mama ba sepeli ba mama bele bazalaki ba koyeba te na bosala nini est-ce que ngai pe nazalaka na ministère est-ce que ngai pe na koyi kotelema mazalaka na posa wane mataka motema na ye alingaka peut-être ye pa yembela nzambi mazwaka occasion te alingaka peut-être ye pa zala parmi basi oyo babondelaka bazalaka na se ya makolo ya basali na nzambi mazwaka esika ya kokende te ba mama nyonso bovandaki na kati na bandako o pe miteme elembaki. Oui, c'est vrai. Et ça n'a pas comment quoi bêtise ça que libaku. Et ça n'a pas comment quoi ça là que yo on va pinda qui na lembi. Na kwa suko qui n'existe tena mon na kaiti. Na tango mama charmante ko singa yo vraiment maman limbi sa pe bosana zonge lande la ya nzambe. Reprendre le premier zèle. O zala ki maman pona Christ. Maman to mona asoki posa wa mati motema na yo. Kama moto azala ka zele, kama moto ayaka sika quand il a kati na Christ. To mona ranenga luka kanzambe. Na ma jeune prière tout le monde a nini posa wale sala ke mitala la kaka na kati église soka zangi église akokukate maman nanga c'est pourquoi nazo senga yo pardon pour l'amour du ciel zongi la nzambi soko zala sika kokenite okoko rejoindre bandeko ya JKM ezape malamu soko moni ke ezape mosika esika kaka yoza na kwenyo so yozali esifika kaka yoza na communion na nzambi luka église moko ya malamu mama o zongi la kokende o bandosambi la bonde na
nzamba talisa yo. S'il y a le faux dollar, il y a aussi le vrai. Il y a de vrais pasteurs dans ce salon bandeko. O bazo sala mosala ezomonana. Bazo bondela bato bakobika. Bazo sambela makambo ko monana. Mama Esther, vraiment soko ko bondela pona bandeko nyonso. Ba ebalemaki. Libondeli na okaka ya mokie. Nzamba zongisa makona bango. Bazongela lisusu nzambe. Merci. Amen. Yes. Tout bon de l'Anzambe. Amen. Tout bon de l'Anzambe. Alléluia. So moni kosio lembaki. Oh, perdaki badona yo. O perdaki naibite. O perdaki vraiment pimbo na yo ya prière. Pimbo akoluka Nzambe. Tia loboko na motema to bondela. Alléluia. Yesu ya solo zali Nzambe. Oya kangola ka oya bikisaka ezakaka yo Nzambe. Na eko senga gloire na yo ekita lisusu na bandako nyonso. Na eko senga puissance na yo esimba ndeko nyonso. Oya aza connecté na poko lelo elongo na biso Nzambe. Moto nyonso ya lembaki, moto nyonso aperdaki badon na ye, moto nyonso aperdaki fardo na ye wazalaki kosala mpona ntina na yo. Nzambe alole banda kozongela ye na kombo na Yesu. Na ye kosenga loba ye fongwama lisusu mokonzi. Na ye kosenga bolamu na yo emonisama po etoza Nzambe na kombo na Yesu. Oyo mungu nakangaki makolo na ye contre zele na yo Nzambe. Na bandi kobuka ngo na kombo na Yesu Masiya. Tika zela bonzambe banda kozonga na kombo na Yesu. Oyo azalaki abati pe découragé. Yesu tika telema na kombo na yo Yesu Masiya. Kombo nelonga ndeto bondeli. Merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen, amen, amen. Nzambe merci. Pambola, pambola, pambola ndeko be ya konga. Esiko zwami nzambe pambola ndeko isako ekofo. Esika zwami lole pesa milayo. Nzamba pesa esengo kati na mitema bandeko nyonso balembaki. Ba o nyonso bazalaki abati. Nzamba kutana na bango. Seigneur a touché lisusu de nouveau. Ba nyonso balembaki quelque part d'une manière à d'une autre. Maman na ebite na nzela na libondeli ya maman na biso Esther Longo. Maman moko azotelema, papa moko azotelema, azokende kozongela bazele na ebo ya zalaki na mpona mosala na Nzambe. Mama tuzokoba message ya suka poto kende ko boucler bongo émission na biso ya lelo ya solo vraiment Nzambe ayoki lole yoki bana Nzambe ba sepeli ba pambolami na nzela la femme dans le ministère lelo ezalaki sujet na biso ya mokona lelo tomona kindenge fungwama kindenge kanzamba memaki biso na mituna pe na biyano na bandi bo comprendre moi mokeme zapi ya liboso te ya suka te tokende ko continuer lisusu selon kaka conduit ya Saint-Esprit ninga komema biso vraiment maman ambola lisusu loba lisusu loba nini oyo moni ezomata kati ya motema na yo oninga kobimisa mais peut-être maman charmante a eu occasion ya kotuna yo te message nyoko apporter poto ke no conclure. Merci. Message zake Nzambe apambola bino nyonso bozaki connecté ya kolanda biso. Biso nyonso totelema toservi Nzambe. Yesu azozonga kala te. Vraiment grâce à Nzambe na tabitema na biso tozala préparé, tozala vraiment préparé pour na bozongi na ya afin que tango ya koya tokota lola tosalela Nzambe pona lola tosalela Nzambe pona moto mokili te mais toserva Nzambe pona lola. Tika Nzambe apambola bino so bipai bozalaki connecté. Nzambe apambola bandeko nyonso ya conférence. Nzambe apambola bino apambola pasteur Joël Longo apambola yo la charmante mama Swami. Nzambe apambola yo. Amen. Merci, merci bandeko balandi na bati tokomi kokoba bongo kokene ko chiter l'émission na biso eza ya liboso te pe ya suka te ne la charmante alobaka pona lelo ekozala ya suka mais bayo balanda biso chaque mercredi de 19h à 20h la charmante Bibi Swami azana pona bino l'émission na bino bolanda kapé bosepela kanango trop c'est trop mona na bongo mercredi na de Boss Brothers bayi bazana TV na biso télévision na biso eza bongo sepela TV bolanda biso bozala connecté et Zawana lisusu même mercredi de 20h à 21h na émission Place aux Vedettes pour na lelo JKM TV JKM Church to pamboli Nzambe pour la présence lelo. Merci ngo pesi biso opportunité au pesi biso espace pour na kopambola mabota na Nzambe partout bazwami bande kona Lamsgate Church Nzamba pambola bino apambola ba église nyonso basala Nzambe nyonso o bazo sala Nzambe kati na bosolo na mboka Angleterre
nzamba pambola bino amona bino et tokutani bongo na mbala ya nsima tolobi bye bye. Bye. Kula pambola bino. Bye. Kula pambola pasa.